Eza telefone te. Oh Lord, I am very, very grateful for all you have done for me. Oh Lord, I am very, very grateful. I am saying thank you, my God. Oh Lord, Only you. Only you. Tellement botiaka na manzaka na nga te, no nasali manzaka te. Ok, bon, en tout cas, pardon, bokota, bopartage na ye, tosolola mwa moke, hein. Vraiment naza na masolo osolo na bino moke lelo, hein. Nazali ma Miracle aza, tati Miracle aza, Nazali celui-là. Bon, bato babanda olukanga Miracle azotourne te et tout. Nayebi te so botali film tosali. Bon, eza batableau ebele te, mais nasali quand même quelque chose epa Dinana. Je sais pas so botali ou pas. Bao batali te, bokende otala. Pardon, vous partagez, pardon. Partagez, s'il vous plaît. Eh, qui me Dieu parle. Christelle Nazali. Nazali. Titre nango. Ah. Attends. Titre nango eza nini? Zela natala, pardon. Titre film tosali pa Dinana. Attends, attends, attends. Dinana. En attendant, botala nga na otala titre wana, yebisa bino, hein. Dinana la douce. Merci, attends. Ah, on dépasse, pardon. Tablette à gado, so ya zirisation. Oh. Bon, en attendant, ils ont quota. Ils ont téléchargé en fait. Bon, na ngai tosolola mwa moke parce que nazwi ba coup de fil, namoni bato ebele bakomeli nga par rapport pourquoi na tourné pas Dinana, eza kokwa na lâché Sila et tout. Ben, franchement, yango c'est pas gentil, hein. Sila, c'est ma sœur. Ok, déjà si la place avandi même na ndoto, parmi bato baosale mabe, Miracle ya na kati te, ayebi yango très bien. Je l'aime tellement, aza ndeko na nga mwasi, nalingaki mingi. Ok, donc kolobaki naponi Dinana, nabwakisi Sila, je suis pas d'accord. Naza vraiment d'accord nango te. Namoni bato ebele bakomeli nga ke non, Miracle, pourquoi osali bongo, oki otourne pas Dinana, eza okobwakisi Sila et tout. Nga nakobwakisa Sila comment? Sila, c'est ma sœur. Sila, c'est ma sœur. To passa ba bon moment ebele ya vie ensemble. Attends, comment bokoloba bongo? Ah, titre nango eza Tama. Ok, titre nango eza Tama. Donc j'espère na basuite mpe bobanomona Miracle aza na kati. Nga naza artiste, donc mutu tu akobenga nga, so na disponible na tourner, moi je vais tourner. Ok, donc soki lelo Sila na Dinana, soki baza na problème nde bato oloba. Nga na kokota na kati te, baza mikolo, nayebi ke lobi baobongisa. Biso mpe tozanga, tozali na problème na Sila na Irsile, bato bakotaki te. Après tobongisaki, lelo toza très bien, tosololaka bien. Sila, c'est ma sœur, Irsile ndeko na nga. Donc botika kotia songisongi, oponi Dinana, obwakisi Sila, esali kitoko te. Non, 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 nga na kati ya polémique nazalaka te, naza na kati te. Sila aza ndeko na nga, Dinana aza ndeko na nga. Donc mpo na nga, c'est le Congo qui gagne. Lelo so namoni nde Sila azosala mosani kitoko, naza donc nayebi te, esalaka nga plaisir. Nazomona bakuke tout, ezosala plaisir. Lelo namoni ndeko na nga azo avance, azokende ndenge aokende, eza vraiment mwa pareil. Lelo Dina so asala mosani, ekende très bien nde naomona image, qualité et tout. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Nga mpo na nga, eza biso nde mosala ezo avance, ezokende liboso. Lelo ntango baomona bango baosala, ntango bata te, bomona film ya Esila te, ah te, classe. Bomona ya Dinana te, ah classe. Bomona epa Bellevue TV te, classe. Bongo nde biso oza besoin mosala. Polémique, vraiment, neti nga na part na nga, naa nango besoin te. Franchement, nga na besoin polémique te, pardon. Okotisa na kati ya bêtise wana te, non, non, non. Parce que ti lelo nde toza boye, non, namoni place te. Sila aleki, alobi aza na problème na Dinana, non, namoni émission wana te. Omoni, non, mpe namoni place moko te Dinana aleki na émission mpe aposte quelque part ke aza na problème na Sila, non, namoni yango te, Donc bino boza wana boyede biso tokee liboso. Eza te boza wana mpo bobakisaka moto esika problème eza. Il faut bino bokitisaka moto, bokitisaka moto. C'est pas bien à chaque fois so problème eza, bafan. Bien sûr, moto amtala na bafan na ye. Lelo Miracle ata tourné te 10 ans, naza na bafan na nga oyo baza bafan na Miracle, baotika oyo baotikaka bafan na Miracle, baza bafan na Miracle. Bafan na Dinana baza bafan na Dinana, baoyo ya Sila baza ya Sila, ya Irsile baza ya Irsile. Donc mutu na mutu aza na bafan na ye. Omoni nde toza bo, mutu na mutu aza deja na bato oyo ya ye, aconvainca bango na ndenge ya mosala na bango, na mosala na ye. Donc lelo na omona yango kitoko te. Bomoni nga na tourne pa Dinana, esala problème. Donc messenger na ngai, on est déçu, toza boye. Non, déçu pourquoi? Déçu pourquoi? Pourquoi bozala déçu? Parce que mpo nasali nini? Mpo nasali nini? Parce que mpo nake tourne pa Dinana, non, non. Omoni bato ebele balingi, pourquoi ozoloba te mpona mambo ya Sila na Dina? Nakoloba nini? Parce que bango mibale, nulle part na émission moko te namoni Sila aleki ke aza na problème ya Dinana. Pareil na Dinana, nulle part namoni Dinana aleki alobi ke aza na problème ya Sila. Pourquoi bino bolingi problème ezala? Pourquoi bolingi problème ezala? Toza bato, même tata mo mama mo tobebanaka, eza normal, eza normal. Bato bakoki mpe koswana, moto ya moto mpe asiliki, avai na coin na ye, après bobongisa, botikala binemi libela te. Lelo so bomoni sikoyo Osila na nani na Dina na baza ensemble, boloba nini? Boloba nini? Bino bato bolingaka problème ezala, faut arrêter un moment. Bolinga kimia place bandeko na bino baza baosala mosala. Lelo eza fierté komona Sila ndenge azo avance. Pour moi eza donc mosala na biso nde ezokee liboso. Omoni, eza vraiment mosala na biso nde ezo avance. Lelo naza fier, nakoki ekini, nake na tourne pa Sila, esalanga bien moko pas possible. Nakoki lelo kini, nake tourne pa Bellevie, esalanga bien moko ya kosakana te, parce que naomona bandeko nde bazobose, bazobose fort. Pourquoi kopesa bango makasi te? Topesa bango makasi, baavance, bakende so liboso, bakende so liboso. Toyinga tozonga nsima. Bapolémique eapportaka rien na mosala. Mosala nde oyo baloba beta nde, soki beta nde, yemba nde, soni tout ça, Totika polémique. Namoni bamessage mpe, attends, et puis bamosusu ekomi na ya kofinga. Ofinga nga, nasali yo nini? Ofinga nga, nasali yo nini? So osepeli te na tourne kuna, obi elongi na ngai epesi yo kanda, pour moi otali kota batableau bandeko mosusu kote nanga, kotala te mpo ebeti so mabaku te. Omoni, voilà. Donc botika polémique, c'est pas bien, eza bien te. Toza famille. Nandimi te lelo Sila akolinga Dina nazala na problème to mosala ne avance te. Sila aza moto ya motema mabe te. Pareil na Dinana, nandimi te lelo olingaki non Sila mosala ne avance te mpo ye alongwe, je ne crois pas. Bono lelo so olobi bovandi, bomoni mpe Dinana ke tourne pa Sila, boloba nini? Boloba nini? Totika boye, c'est pas bien. Totika boye, c'est pas bien. Bozopartage so bapartage, bozopartage ou pas, miso esanga mpasi, mais na força efai nasala live oyo mpo ezalaki important na éclaircir bato, parce que bolobi trop, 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 trop. Nakoti polémique, boya kofinga, bafingi nga, okofinga nonga lelo ti Yesu akoyanga. Deja na message na nga na baingire, omoni, nalingaki kaka nde ke non, nayebisa bato ke non, nga naza na problème na bino te, naza na problème ya bafan na Sila te, ni ya Dinana, ni ya mutu tu. Nga bakobenga nga partout esika caméra eza, miracle ya otourne, nakoya na nga, nakoya na nga. Ntango nakoya wana, mwa deux fan na nga oyo balingaka nga bakoya, babakisa mwa deux vie, esala bien. C'est ça, yango nde eza important, yango nde eza important, kobakisa un plus na mosala na biso, yango nde eza important. Omoni, baoyo balingaka miracle baokende baotala ate toye mpona miracle, ata baza deux, ata baza trois, yango nde ya important. Donc un plus wana eza très important mpona mosala na biso. Donc botika kokabola biso, c'est pas bien, c'est pas bien. Toza bandeko, toza bacongolais. Pourquoi tolinga tosala na mabe, tofinganaka et tout? Pourquoi? Non, nga lelo na opermettre jamais namona motu moko ou soit fan nanga afinga Sila to Dinana na ndenge nini. Non, non. Miracle eleki ya Zidane, si, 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 wana ya nanga propre. Donc voilà, mikolo bomona ye nga mpe mingi te, parce que mafa uta ye kobota, mais esi ewumeli, aza su bébé te. Attends, asa comme déjà na un an nabota ye bébé na nga, nabota ye mwana sika, garçon. Donc eza mpe nouvelle na ngai napesa bino. Donc nayebi ke ebele bayebi te, mais misusu mpe oyo tosolola bayebi ke naza na bébé. Il s'appelle bébé Gad, akokisi déjà un an, nabotaki ye le 15 avril, donc en plein confinement. Donc voilà, donc voilà, bao balingaka miracle, miracle abote bino bébé mosusu. Donc voilà, mwana nga asuka, eh? Mwana nga asuka, mwana nga ménopause. Donc naobenge mwana nga ménopause mpona obote suki esi bon 4 kitoko. Botia bacœur mpona bébé na nga. Boni boya boye ko? Oh, omoni yango nalinga na okota balive te mpo boza cool te. Botia live sikoyo so na bino na relance page. Nga naza na mambo ebele nakobanda kolakisa bino, bosepela, parce que bomotivaka nga te. So bomotive nga, bobanda omona nga tout le temps na mambo ebele nasalaka, bobanda omona, bobanda osepela. Mais bopartageaka te, rien du tout. Koaimer na problème, kopartage na problème, parce que bopesanga makasi ndeni nabete bino solo ya bébé na nga, bozobouge même pas. Waye bafélicitation na bino. Donc voilà, na bébé Gad, bomona ye. Naboyaki kotia foto na ye parce que bino mo boyebi mambo ya bapage oyo, okotia foto ya mwana bo babandi e, tala kutu mutu ekokani na intel, tala kutu mutu esali boye. Nazwaki déjà bachoc ebele na mambo ntango nabota ye mwana nga mosusu Azir. Donc nalobaki c'est fini, naotia su foto ya mwana na nga te, parce que congolais aza gentil te. Omoni, congolais aza gentil te. Donc l'essentiel ezali boyeba quand même que non, ma miracle mwana sika bokoti na famille na biso. Donc bao balingaka miracle bayeba quand même que non, mafa abotai mwana moko, kombo na ye bébé Gad, c'est un garçon. Donc akokisa ye un an déjà, depuis le 15 akokisa ye un an. Botia mitema mpona bébé na nga, botia mitema, botia mitema, mitema na ngai. Nakufa ye, nabota mabe e, bandeko na nga, nabota mabe moko bokoki koimagine te. Mais Nzambe aza bien, Nzambe aza très bien. Donc toza en vie. Donc voilà. Bien sûr que Solane, namona bien te, Solane Lukoki. Nga kutu nde eza na ese nga mpona ke tourne pa Sila, ese Sila obengisa nga na ye na kini bopo mona nga pa Sila oza Sila koboya na ye pa na yo tourne bosila nani ngo oboya na yo tourne na nini, moto aza te, moto aza te na yo tourne sans problème. C'est la famille, sans problème, sans problème. Boyebi deja nga mona koma naza na bafilme ebele ya kosakana te, ebele. Donc voilà. Si, na otia te, na otia te. Kololo kokolo kokolo, ah oui, na otia te, na otia te, na otia te. Natia déjà ya zire, bino moko bomona nde ememelanga baproblème, donc plus jamais. L'essentiel ezali kaka bino bafan na nga, bo bolingaka nga, bo bosambela mpona Mafa, bo bolinga Miracle ndenge azala moto ya baproblème te. Boyeba quand même ke non, moto ya sika abakisama ye na famille. Bébé Gad, c'est un garçon, bébé moko kitoko, bébé moko gentil. Yango bomoni nga naza bonne santé, parce que so azalaki matata mingi nde yango nasili nzoto. Mais oyo banani yango? Donc voilà, hein. J'espère bosepeli komona nga ou pas. Bosepeli komona nga. Tosala badirect mwa mingi, esala bien. Sikoyo mpo nasala mingi, bino fo bopartageaka, bato babakisama, baabone babakisama. Na nde Ma Miracle azala na bafani ebele. Bokoma na page na nga, bato baza ebele te te. Bino mo bopesanga no réponse na ndeni. Donc bolingana bino nga te, boti kokosa, boti kokosa, bolingana na bino nga te. Coucou Christelle, moi Blandine, merci beaucoup. Mwasi ya mabota, nazoyebisa pondesi kutu bien. Gloria Makasi, Miracle Deno, merci, c'est gentil. Gloria, namona opartage po na nayebi osala yango bien te na bando. Tala banani baopartage, parce que boya gentil te bino. Belinda, bosepeli, nga mpe nasepeli. Solène, nasepeli, merci beaucoup. La mamande, merci. Laetitia, tosepeli fort, nalela fort. Partager, partager, nasandi bato baba partager, partager, parce que bazosignale direct na biso. Partager. Bao baza na question, botuna nga, je suis là. Bana balali, donc nani eloko asala te. So boza na baquestion, bokotuna nga, je suis là. Amen nana, amen. Kala boye. Oui, Chantal Nazali, ma chérie, opartage, nasepeli, ma chérie, nasepeli. Mon plaisir de te revoir, merci beaucoup. Bélange, grâce addition. Oyo balingi nga, bobanda opartage na banda osala balive. Nalamba makasi, Mafa na bino alamba nga vraimen wana. Bao bayebi nga, bayebi. Donc nalamba makasi, donc nakobanda osala mpe en attendant nao nakekini te. Tokobanda osala barecette, bokobanda omona nde na vivaka yare mo. Mais sauf que bokomona Azir, mais bébé Gad moyen bomoni eza te, parce que Azir asi asambwa na ye déjà, mais Gad moyen bomona ye eza te. Nyonso wana mpo ani kobanga bapage. Donc moto akokoma oyo akokoma, moto akosala oyo alingi. Bayebaka te ke bana mike, il faut koprotéger bango. Yango wana zemi na ngai nabombaki, parce que nazalaki koéviter moto moko akokango photo bo ale, c'est pas bien. Donc voilà, na ngai na éclaircir mpona mambo ya bandeko na nga mibale. So na tourne pas Dinana, namoni te esala problème te, esala polémique te. Dinana, c'est ma sœur. Sila, c'est ma sœur. Mpo na ngai nayebi ke baza na problème te, mais ata lelo baza na problème, ngai na Sila na Irsi tozali na problème. Tolobana obe tolobana te. Na famille nyonso bato baswanaka. Place na couple kutu bolala mbeto moko, tata, mama, me bazobebana mpe boye. Oyo akela na chambre ya bana, oyo akebandi olala na salon, et après bobongisi. Mais attends. Eloko mosusu bokomisa yango grave, donc bokomisa yango likambo ya monene. Pourquoi? Pourquoi bino fo boyedaka biso tokotaka na polémique te? Omoni ntango bomoni ke non, tozodérailler, bino bato bolanda biso bobi non, boye te, tolingi bino boye, tozonga na nzela. Parce que bino so biso toke na gauche, bino bolandi biso na gauche, tobunga ensemble, tobungi nzela biso tu. Omoni kitoko te. Sila mwana Nzambe, Sila aza fille de problème te. Bao bayebi Sila bayebi Sila aza moto ya baproblème te, aa nde moto ya baproblème te. Sila aza fille mo très très bien. Donc voilà, Dinana, navandi na Dinana, kolobaki no nayebi Dinana bien, nakosa bino. Nazwa temps ya kovanda na Dinana te, mais komoni bo namona aza fille mo bien. Mais Sila tosali mambo ebele, donc ebele ensemble, tovoyagea, torata baliwa na likolo na avion, donc mambo eza ebele nga na Sila. Donc boloba eloko wana te, esala ye nga mpasi moko. Ah, esala ye nga mpasi. Donc lobi naoki susinga comment on dit boyebi nga bien te, On dirait boyebi nga bien te, bokende oloba mambo ya ndenge wana. Donc parmi bato bakosala Sila mabe, tomoni oza na kati. Eh, likambo monene boye pwani pwani, likambo monene boye. Nakolanda bino makasi, Solene Lukoki, nakolanda bino makasi. Bwa bafille de problème, bagarçon de problème, nakolanda bino makasi, nakolanda bino. Boza bengalisa, boza beluka makambo. Donc bino bafane bino ayi baza sans position. Bomiyebi, eh? Bomiyebi, boza sans position. Ah, Nzambe, baquestion eza te, boza na baquestion otuna te, botuna baquestion. Naza na bino ti tuna baquestion. Namona bino kala, bomanke nga, bomiss ngai nde balobaka na anglais. Niveau bafani nanga bomankaka nga, nayebi te, bomankaka nga makasi. Scène ezomanke nga pas possible. Non, banda kozela wale eleka nasisi wale, eh? Wale esili so nazongi kini, tobanda otravaille trop. Franchement, on a travaillé, bafani nanga baza na mposa omonanga makasi. J'espère ke nalobi mabe te, naleze mutu te, hein? J'espère ke nalobi mabe te, naleze mutu te par rapport à mamu nalobi. Nga nde naza na posa kaka etourne na SB. Nazoloba no, SB c'est ma maison, eh, makambo booloba, SB c'est ma maison. Ata nde navandi asosilesi nga fa totourne 2 2 3 4 tableau, naosala yango sans problème. Ani booloba, eh, naosala yango, naosala. Oui, Mary, naza bébé, aza sous bébé te, il a déjà un an, aza sous bébé te, ouais. Presque okozongela théâtre te? Si, nazongi déjà, non. Natika théâtre te, napemaki kaka, natika théâtre, okokotika yango. Osala théâtre te, moko elengi wana eza te. Elengi eza na mosala wana, otika yango na ndeni. Awa tozala bapekisi ngai, momona kaka boye mwa de tableau momo nasali quelque part. Ah, okolemba no, okopekisa ngai, okolemba nao. Mwaye wapi ye maluketi? Merci Esther. Bopartage, ah, bopartage, oh. Na mitema eza te, eh? Oyebi nga aza moto ya bolingo, nga aza trop bolingo, nalingaka motema, nalingaka bolingo. Martha nalela yo fort, ma préférée. Merci beaucoup, ma chérie. Voilà, tielanga mitema, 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 mitema. Miso nanga esa mwa rouge, miso esanga mpasi na boti yango kate, pardon. Estelle. Ok, on manquait beaucoup. Merci. Je suis là. Oracle, merci. Mouah. Toujours. Mafa obeba te attention hein. Otika tante malgré no nayebi eloko na olinga nde nayeba kosala maquillage jour naoyeba kosala maquillage bomela mai te nayebi notia maquillage te nakozongela mpe na sb motema ya sila bisalu si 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 wana semeki na nga ti eh sila tala botika pardo boyebi te boyebi te boyebi te. Baquestion eza te don nakata na ngai alors. Boza na baquestion te? Tozozela yo na sb. Si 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 Mary. Ah, baninga nazoluka nde naoyeba osala maquillage olinganga kaka boye ah, tika mpena eh, mwa oni te na basalanga babenda nde batia otie miso ekombo bakomisi zolo boye mokebu yo olingi te. Pourquoi osalaka ba live souvent te? Parce que bopartageaka te grâce, c'est ça le problème. So bozopartage bokomotive nga nasalaka ba live bomona naza mambo ebele nasalaka me natiaka yango te parce que bopartageaka te. Sikoyo so boyebisanga bobanda opartage, bobanda olike, na babanda osala ba live. Luzolo aza bien. Jenny Luzolo aza na kini, aza na kini, aza awa te. So nakomi na bana combien? 4, 3 garçons et une fille. Ouais. Christelle ya solo naturel. Ah, mais nerere mwa fobe otia mwa eloko boni boye. Ah, yo te. Ah, monde ezo évolue hein. Tika mpe ah, moko mpe batianga batie oyo esala oyo babengaka oyo awa ekoti awa ekoti awa ekoti. Curtis Mbote. Leader béton, boni. Mwana Fachi béton, boni. Juste dit merci beaucoup. Maggie well. Continue. Tolingi tomona yo na SB, s'il te plaît, sala biso plaisir. Wana kutu bozosengela yango nini? Omota bosenga bopianga kanda eloko ya kosenga yango wana bosenga yango te na oya na oya bomona nga SB c'est ma maison donc kuna na locataire te eh. Ne change pas, reste comme tu es. Merci Christelle, merci beaucoup. Mary, tika mambo ya naturel wana, tika yango. Tika na linanga te, tika. Tika ngai pardon. Yo olingi batianga nini te? Mwa sil, mwa nini, olingi bongo te? Hein? Yo olingi bongo te, olingi kaka boye? Oh, boni. Yo olingi omona mafa changer mwa elongi moke te. Bibi, bonjour, bonsoir, Fatou Miracle officiel. Bonjour, bonsoir. Mpona bino na baquestion te nakata na ngai live yango alors. Nakata. Nalela yo yaya chérie. Deborah, merci beaucoup. Ya baleki ebele. Si si Tania. Ma petite sœur chérie, des gros bisous depuis Londres. Puis ça bana nga ba bisous hein. J'espère ya tout so na Londres na omono hein. Po makambo nga na mona na Londres eleki na nga. Pardon. Eh. Oyebi ke te, il faut oyeba anglais. Tovandi na hotel na mwana, nzoka nde soki bayesanga ke non, nakita na se, naya odéjeuner. Nga mpe nakanisi nandimi ke baya otikela nga déjeuner na chambre. Etumba ye, namona 11 heures, 12 heures, déjeuner ezomata te. Mona komolela nzala, nakiti kuna komotuna wa moto aloba français aza te. Moke te boye, manager na bango aye koya, aye alobaka quand même français. Oh no, batunaki madame, alobi ke azokita likolo ya français. Na mati na taxi, nazoyeba ndenge akoexpliquer taximan te place na okende. Bakitisinga, namonai boye na Londres ngai. Donc mbala nsima wana kende na obenga oleki nanga, pardon, nabengi nga bi naza na hotel bobobobo ya koaider nga, tokende otika nga nalia ube nasala bacourse. C'est chaud mboka na bino wana. Eh, pardon. Je t'aime beaucoup, ma soeur. Nzambe abomba yo. Merci Nadia, merci beaucoup. Suzette, mama fa pesa biso bajour ya live po tosalaka, tosolola na. Ah ok, ça va, prochainement na bando okoma. Alors nakomi ke na kokota live et puis voilà. Ozoseka Tania, namoni mpasi ngai yaya nono oyebisa. Hey, pardon, nakala belle mwasi Nzambe. Ah, yoka suyo nana mwa mbala si mbala nsima obligé eleki na nga mbala nsima. Jour wana namona kosala live, nakanisa oke ebunda ya so nde naye nafuta elobi naye na beto bambata kuna okende obunda yako. Merci, bisous Nana. Vous avez combien d'enfants, ma sœur? 4. Nakomi na bana 4. Donc nakomi na bana nga mpe naboti ekoki nango parole boni kobotabota boye, ekoki 4, c'est bon, nabota esika komi nini yango boye, nasali mabe nde naboti nga moto komo compter 1 2 3 4. Eh, pardon, ekoki. Mama Fatolela yo grave, bisous. La Charité, merci beaucoup. Nga mpe nga nde nalingaka bino, bino nde boyebi te, nga alingaka bino makasi, bafan nanga bomankaka nga grave. Comment faire de votre salle de bain une oasis de tranquillité. Profitez de mes conseils. Bomoni nazongela théâtre, eh? Astuce 1. Oloba na Une salle de bain doit être reposante. 4, on dirait pas, ah, on dirait pas wapi? Ralentissez la On dirait, oh. On dirait nani otilanga tête de mort kuna? Mungu wangu, nani wana asalanga tête de mort? Nasali yo nini? Nani atielinga tête de mort? Hey, nani kuna? Nzambe. Ezo nini odon ezozanga 6 nini 6. Ah, ozongela vraiment si na ozongela osanga numero na yo yaya Selon Sasa. Eh, oh, Selon Sasa wapi? Sasa wapi? Sa théâtre ozonga bebe te, kala te mo ozonga. Franchement, il faut nazonga. Merci Florica. Ouais, naozongela théâtre, franchement. Donc naomanke bino. Mwana nde afini. Ah, Mary, ah, Mary, tête de mort wana stressé ngai. Nasali nini? Mungu wangu, nasali bino nini botielanga tête de mort? Kotika na yo te, juste opema esengo ya 10 ebene 10. Tika mamoso oloba na ma chérie d'amour, bisous. Irla de mon cœur, ma copine privée, boni kuna, ça va? Mwasi kitoko makasi. Ok, merci Nadine, ma jumelle ya solo wana. Ok, grâce bakisa lisusu moko, basala 5. Makambo ozoloba boyebi te. Ozongela yaya na Taylor wana esalaka bien, nazoyebisa o eh. Nazo biso Taylor ne tombera jamais. Ne tombera jamais. Nayaki monene, nasali effort, nakitisi bakilo, bino nasisi okitisa bakilo te. Irla, rien à faire ndeni, vanda pembeni ya papa. Nakoma kotala yo kaka na bafilme ya kala. Oh. Merci Christelle, merci beaucoup. Bon, sikoyo so naye nakota live na bando komela bino avant. J'espère nde naomela boye nde naomelisa mwana eza mabe te hein. Naoka eposa nango makasi. Bon, tokata, hein? Ok. Merci Joël. Merci beaucoup. Basi ya mokuse, basi kitoko mayaya. Amour naturel toujours belle. Merci. Naoluka nde babolakisa nga osala maquillage. Nga mpe na bando otia concealer. Na ba bakombo na yango te. Otie ba couleur na kati awa. Otie boye. Elongi mpe ekomi boye. Bobongisi nga zolo mpenza, zolo esali boye. Maya, bonsoir. Cristal, oboti nabota déjà, régime esali yo okiti na olandaka. Attends. Nsima ezalaka identité, ok? Nsima ekitaka te, wana ekitaka te, wana eza identité. Kuku nga ata nabeli ndenge nini, okotala yango bobi eh, oyo okufa lelo, mais soki na baluki wana eza identité, esilaka te. Joël, bonne fête de mère. Merci beaucoup. Soki yo mpoza na bana, bonne fête à toi aussi ma chérie. Bonne fête à bamama tout baza na live oyo. Donc lelo journée na biso, nayebi soki naye kuna okosala yo osala maquillage. Ah, omoni elongi na ngai echange nano, bato eza mafa obe ye te eh, bosalanga mpe na obongo te Esalanga bien te. Oh, change mpe elongi. Crayon nayebi kotia te, eloko moko nayebi kotia te, eza na sens te. Naya Kinshasa kala, mais kimusendi ezosila te. Boyede nga, pardon, boyede ngai. Mafa mosendi, intégration moins. Baninga bango moyeba kotia crayon, omona moto atie, botali moninga ozolula, mais nga eh, pardon. Isabelle, merci. Joël, oui, naza na mwana moko. Ah, bonne fête. Boye déjà kitoko. Ma photocopie. Eh, Maya, donc tout ça. Ok, donc vous allez passer en alors. Bonsoir la star. Makassa. Merci beaucoup. Ila tiko seka. Oh. Tiko seka. Ila so yo sanga maquillage, eh? To say live osanga maquillage. Tosolola na inbox. Ok, pas de problème. Bon, je vous aime beaucoup. L'essentiel, oyo na ngai nayebisa bino, nalobi yango déjà. Esala polémique te, esala problème te. Donc ekomona miracle ya tourne pas dinana, bango tout ba bandeko na biso. Donc voilà. Joël, Mara, t'es déjà belle comme ça sans maquillage. Ah, tiko décourager ngai. Ah, tiko décourager nga ko. Oya aussi ça mposa nga natiaka maquillage te, c'est pas bien. Oh. Nadine, coucou. Joel, tika ngai natia mpe maquillage. Zela nayeba to omona nde na opetikisa. Eh. Donc baoyo nao batali te film epa Dinana, boke botala, bomona Mafa azali. Donc baoyo basepeli bamona Mafa, bokomi kuna. Bafana Mafa, bokoma kuna. So boza mibale, bafana, bobakisa baj'aime, bobakisa vues, bobakisa balike. Bao balingaka Miracle, bokende bobakisa, esala bien. Ok, epesanga mpe force lobi nazongela. Mama na Azir, comment il... Oh, Azir aza bien. Azir moto ya mobulu aza très bien. Cristal tourne pas ya Sila. Sila, on tourne pas Sila. Isabelle, ma préférée, bonsoir. Bonsoir. Mélanie, maman de Jenny, bisous. Oh, bisous. Joël Kitoko. Eyindi merde. Yo maquillage ya. Nayebi totia te. Nayebi nde te, faut batianga ya otia, nayebi te. Donc na bando osala so ndenge nakota live, nakomeli bino déjà mpo boyeba ke na okota live wana bopa so nasisi na otala so bopartage, so bopartage te. Donc bao bakoti nsima, Mafa aza koloba par rapport mambo ya Sila na Dinana. Bato mosusu basepeli te nde na tourne pa Dinana, nde na ngai na éclaircir, nde na éclaircir ke nga namoni ni par place Sila komi na Facebook soit na Instagram wapi ke no aza na problème ya Dinana. Pareil ke Dinana, namoni place bakomi te, baza na rancune, baza na problème. Mpo ngai na mpona camp déjà toza mikolo, ngai nakokota makambo oyo nayebi motu na makolo te, c'est impossible. Omoni, mpo na nga bango tu ba bandeko na nga. Lelo nakokende epa Dinana, nakokende epa Sila, nakokende epa Bellevie, nakokende epa Barcelone. Bato baza ebele, namona bandeko na baosala misala na bango bien, baza ebele. Donc place nyonso baobenga nga, place caméra eza, na oya na nga. Eh, bikamo okenda wapi? O esengo komona yo, mama Siska. Ngai eyo Mira banda mpenza si. Merci. Naninga na kata bozobakisama, bosalanga mabe. Ah, tovanda kasi. Oyo ezala bien na motu nyonso na la vie est compliqué. Ah ben oui, hein. Nga aza moto baproblème te, na fille de problème te. Bao bayebi nga, bayebi nga alinga bolingo. Place bolingo ezovanda nde place nga nazala. Nga alinga bolingo. Merci Chako, nazongeli déjà ti yango baboki etala epa yokanga Bellevue. Bellevue otianga na kisi ou bien nini? Oh, otala na nini epa Dinana, bomona film oyo tosala sikoyo. Tama ma Miracle aza na kati, boki otia mwa like. Baoyo ya nga, bobakisa balike na part na nga. Bokomi je suis là pour Mafa. Omoni, esala nga bien ntango otanga bacommentaire na baoyo ya nga baza, esala plaisir. Omoni, mpo mutu na moto azala na bato na ye. Bao balingaka nga, bokende botia like, bocommenter, esala bien, epesa force, parce que yango nde toza nango besoin. Moto akoka aza te, moto akoso te, moto akoka aza te. Nakosala jamais film na bandi a ti na z, premier épisode ti na 10e épisode, nga moko sans apport ya baninga. Non, moto azalaka na besoin ya bato. Pièce mpo esala ndenge esala, bosepela na, ifo bato, ifo kote omoni Mimika bongo, kote omoni Bellevie, kote omoni boye, kote omoni Shoga. Yango nde esala mosala na biso ya avance. Omoni, donc totika mambo wana okabola. Bokotia lelo, botie caméra boye, Sila banda na premier épisode ti na 10, bokokoma même pas na troisième épisode, bokata, botala te, bosepela te. Donc mosala esengaka biso nyonso tosangani nde epesi film bino bosepeli nango. Moni, donc yango nde ya important. Baoyo yanga, bokende botia balike, botia bacommentaire. Donc esala bien, epesa mpe force. Atie yango déjà? Oui, atie déjà, atie déjà. Irla, yo oza nde makasi na okata. Ozali na rappeler yo, papa azobenga, okenda ti tokoti mai. Oza na kindoki te yo, pardon. Alingaka yo trop, Cristal, merci beaucoup. Bon, je vous aime beaucoup. Prochainement na bando koma so naye nakota live. Nalingi bino mingi. Nzambe abatela bino. Nzambe apesa biso makasi ya koavance, ya kokende liboso. Donc nakokota na bacommentaire, na otala so bokoti, so bokoti kuna te, boa gentil te. Donc merci beaucoup. Bao bamoi nalobi mabe, bolimbisa nga. Nalinga kobetisa bato mabaku te. Donc j'espère ke nalobi eloko ya mabe te, na blesse motu te, na lese motu te, hein? Ça va, des gros bisous à vous. Sisi yaya, titre nini? Titre eza Tania, titre eza nango, eza titre nango, eza Tama. Ouais, eza Tama. Ok, je vous aime beaucoup. Bisous. Mouah. Oh Lord, I am very, very grateful for all you have done for me. Oh Lord, I am very, very grateful. I am saying thank you, my God. Oh Lord, I am very, very grateful for all you have done for me. Oh Lord, I am very, very grateful. I am saying thank you, my God. Oh Lord, I am very, very grateful for all you have done for me. Oh Lord, I am very, very grateful. I am saying thank you, my God. Oh Lord, I am very, very grateful for all you have done for me. Oh Lord, I am very, very grateful. I am saying thank you, my God. Oh, I never know you will favor me this way. I never know you will favor me this way. Oh, I never know you will favor me this way. Favor me this way. Thank you, my God. I never know you will favor me this way. I never know you will favor me this way. Oh, I never know you will favor me this way. Favor me this way. Thank you, my God. Oh, I never know you will favor me this way. I never know you will favor me this way. Oh, I never know you will favor me this way. Favor me this way. Thank you, my God. I never know you will favor me this way. I never know you will favor me this way. Oh, I never know you will favor me this way. Favor me this way. Thank you, my God. I have a father, he will never ever fail me. I have a father, he will never ever fail me. Jesus is my father, he will never ever fail me. Oh, Rock of Ages, never ever fail me. I have a father, he will never ever fail me. I have a father, he will never ever fail me. Jesus is my father, he will never ever fail me. Oh, Rock of Ages, never ever fail me. Thank you, Jesus. Oh Lord, I am very, very I am grateful, Baba. Oh, you have done so much for me. Oh Lord, I am very, very grateful. I am saying thank you. Thank you, Jesus. Oh Lord, I am very, very grateful, Baba. Oh, you have done so much for me. Oh Lord, I am very, very grateful. I am saying thank you, my God. Solo bakoyeba yo ndenge nini.